Ti Nzambe azosunga kaka, yango wana. Donc tozosalela kaka. Okosenga nini na mikolo ezali koya oyo Nzambe akosunga biso? Ça va, nakozonga, nasenga kaka makambo ebongaka me mpo tozala bien, toyeba nini tokosalela. Mwa joyeux Noël na wana bandeko mibale misato ekosala malamu. Ah, napesi na ngai joyeux Noël na ndeko na ngai Kamala André, napesi na Didi, donc na ndeko wana, donc coach na ngai Benge, coach na nga Roka Bazana. Ok. Matondo mingi, joyeux Noël kulutu. Mystique. Ah, ya. Bilili pasi wana kulutu alobi ndeko kotombela mwa bandeko joyeux Noël ekosala malamu. Tokuti bino na mosala ndenge ezalaka kaka, ekosala mwa malamu. Joyeux Noël ndeko. Joyeux Noël. Kombo nani? Enoch. Enoch, lelo tokomi bongo le 25 décembre, tokokende malembe mpona tosukisa année mwa moke. Bilan na oyo eleki boni? Bilan na ngai eleki bien na ngolo ya Nzambe, tout bien, nyonso eleki bien. Wa na nde mpe nazwi diplôme na ngai oyo, nyonso eleki kimia kimia kimia. Mwa joyeux Noël otombeli na banani? Napesi joyeux Noël na ngai na famille na ngai, famille Kango. Napesi papa na ngai Lomingo, napesi mama na ngai Ariette, napesi bandeko na ngai, napesi baninga na ngai nyonso to ya 40 000. Bango nyonso, joyeux Noël na bango esika bazali. Matondo mingi, joyeux Noël. Ndenge tobaki na bino, bomoni wapi na wenza Kapela, tokuti epa papa na biso bakolisa biso, baza koteka na mimbongo. Toyaki mpona batombela joyeux Noël, toyeba mpe mobu oyo eleki boni. Ah, lelo tozali bongo mokolo ya 25 ya mobu 2017, tokokende na suka. Ebongo toyeba mpe papa soki ya koyeba bilan oyo eleki boni. Papa, joyeux Noël. Joyeux Noël papa. Kombo papa Batekeli. Papa Batekeli, lelo le 25, tokomokende na suka mbula, elekeli yo boni mobu oyo? Ah, mobu oyo normalement kitoko te, eh. Kitoko te, tala biso na wenze, donc moyen mpe koteka eza te, tozosouffrir, tosepeli te ata moke. Okosenga nini na Nzambe asunga biso na mikolo ezali koya? En tout cas tosengaka Nzambe abatela biso mpe asunga mboka na biso, asunga biso baso. Ya solo. Mwa joyeux Noël na bandeko na yo mpe botekaka, bovandisaka, bolekisaka ngonga, otanga mwa bakombo na bango, otombela bango joyeux Noël. Voilà, lokola bapapa Roger, bapapa Sebana, bapo baoka mbuli etukoso bazali malamu. Matondo mingi, joyeux Noël, joyeux Noël. Bapapa na biso ya Kapela, bapapa na biso batekelaka biso biloko awa ya mosala ya maboko, ya courant, nyonso nyonso wana, totombeli bango mpenza joyeux Noël awa na wenze ya Kapela. Nzambe abatela bino, toyebi ete Nzambe akosunga biso mpo ete mibu eleka mpenza malamu na ndenge esengeli. Ah, joyeux Noël. Joyeux Noël, papa. Kombo nani ndeko? Kombo na Fardi Chic Baby. Ah, ndeko, année oyo elekeli yo boni? Tokokende na suka. Ah, eleka kitoko fort. Tokota mwa 2018 ekende kitoko. Solo, mwa joyeux Noël na yo opesa ngo na banani? Joyeux Noël napesi pa mama na ngai Gisèle Ntimba, napesi pa papa na Kasha Majipe, pa na ngai moko baleki na ngai, napesi bwa mbote. Joyeux Noël na Junior Mopidi oyo asimbi biso na bililingi. Joyeux Noël na biso na bino nyonso bana Mpoto bozali kolanda biso. Joyeux Noël na Héritier Mulele, joyeux Noël na Koko Mwanda, joyeux Noël na bino nyonso. Ndenge tolobi ete mpo ya lelo awa tosuki na bino, na mbala nsima. Bote mingi bandeko balandi HP Media, manaka nyonso kaka na mokolo bino lelo tozali na bino na spécial joyeux Noël topete elamo Yesu Kristo. Tozali wapi awa sika oyo? Na wenze ya Kapela. Okuna bandeko boniboni mibu yango ezali kokende mpe batopela bongo kotama elamo Yesu Kristo. Bandeko bazali penepene na bango, balingaka mingi. Joyeux Noël. Kombo nini ndeko? Kombo na nga Steven. Toyeba année oyo elekeli yo boni, okende na suka, lozali mokolo ya Noël, eleki boni? Kitoko, eleki esengo. Tokumisa toujours Nzambe ndenge abateli biso, tokomi na année ya sika lelo le 25 décembre. Eliki eza tongo okoma année ya sika. Tokomi déjà année ya sika. Amen. Elika déjà ezali yango moni na koremercier napesi Noël, napesi mpe ndeko na biso. Junior Mopidi. Junior Mopidi, Noël, mobali Désiré Belimani, Noël, Petit Mafuta, Noël, Namoni mpenza mbote ya fraîche bakona mpona Noël, mpona kote awa. Joyeux Noël, joyeux Noël. Mafuta tokomi lelo mokolo ya Noël, année yango ezokende na suka, elekeli yo boni? Nzambe asunga biso parce que nazalaki stagiaire na médecine, naa na suka médecine na ngai oyo ezolekela ngai na bango. Malamu. Komona ndeko. Ya solo mopasula 2017 elekaki boni ya tokokende malamu. 2017 eleki dans les bons, nzambe apamboli vraiment. Esika mbote mpo masala ngai Gelor Ibanga, masala ngai napesi mbote Trésor. Matondo mingi, joyeux Noël! Tolobi te tokokoba na bino entre Congo awa na kati ya wenze ya Kapela, wenze ya Yolo, tokokata mpenza ngambo kuna mpona kokoma biso manaka ete tokotambola mpenza elongo na ndeko mpo ya kosepelisa motama ndeko Junior kenge mpo na mituka awa na joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël. Tokokoba na bamama wa joyeux Noël. Ah, toye kopesa bino mbote, kotombela bino joyeux Noël. Soki mpo ozali na bandeko, kotombela joyeux Noël na banani. Kombo se présente. Naopesa nkombo na ngai Mami Kapinga, nateka na marché Kapela. Napesi joyeux Noël na bana na ngai nyonso, mpe napesi joyeux na mobali na ngai mpe na mama na ngai. Matondo mingi, joyeux Noël. Tolobi toza kokoba, ah, joyeux Noël. Tomoni bandeko bazali awa, tolobi lelo tokosepela na bandeko pamba te lelo ezali mokolo ya Noël. Tokoteli bino nyonso awa po ete ezala mpenza malamu. Bamama mpe bazoteka, bamama baa kati ya zando bakoteka. Joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël. Bamama tolobi ete soki bokotombela mwa bandeko joyeux Noël ekosala malamu. Nzambe abateli biso lelo tokomi mokolo ya mbotama na ye, otombela ata mwa bandeko mibale. Kombo nani mama? Mama kombo nani? Ata bandeko mibale mwa joyeux Noël. Pesa. Mwa joyeux Noël na bana na ndako ekosala bango mpe mwa malamu toye na Gwenzi. Allo, ngai mama Chantal, natekaka na Kapela, napesi joyeux Noël na mobali na ngai Victor, na mama Hélène, na ya Bena, na bana ngai nyonso ya Makelemba, napesi bango joyeux Noël, ebele Nzambe abatela bango, tokotina mbula sika, tomonana lisusu esengo mingi. Matondo mingi, joyeux Noël! Noël! Mbote mama Noël, tokuti bino na kati ya mombongo, bozoteka ndenge bobokoli biso. Joyeux Noël nopesi na banani? Joyeux Noël napesi na mobali na nga Claude. Kombo na ngai mama Afo, natekaka safu na Kapela. Joyeux Noël na ngai napesi na mobali na nga Claude, na Jérémie, na Simeon, na Esther, na Laetitia, na bana na nga nyonso. Mpe Nzambe abatela biso lisusu tokuta lisusu mbula nsima. Ah, Noël! Tomoni mpe papa aza kotekela biso ngulu ya fresh awa. Papa pa kosouhaite mwa joyeux Noël na bandeko ekosala mwa bien. Mbote papa, joyeux Noël. Joyeux Noël, kombo na nga Pa Sele, naoteka ngulu na wenze ya Kapela. Na souhaite joyeux Noël na bana nyonso, na famille nyonso, bazala na kimia, tokota 2018. Kimia ezala na bino nyonso. Matondo mingi. Noël! Noël, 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 mama. Kombo? Ngai kombo na ngai mama Impotema Mabe. Ale na souhaite bango, na souhaite libota na ngai nyonso mbotama elamu. Napesi mbote na liboso na ndeko na ngai Didi Honorable. Ya mibale napesi Feli na Ele. Yango wana naza kokumisa Nzambe mpo akomisi biso na mokolo ya lelo. Yango wana nasengi epai ya Nzambe abatela biso lisusu libota oyo mobimba, tokoma lisusu na mbula oyo ekoya. Nasengi matondo mingi epai ya Nzambe. Noele! Noele! Noël, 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 joyeux Noël mama. Kombo na yo se présenter pour souhaiter bandeko. Nga kombo na nga mama Wesu, natekaka kwanga na Kapele. Na remercie Nzambe, merci na ndenge akomisi nga lisusu na mbula sika. Akuti nga mpe lisusu na mombongo na ngai, nazokumisa Nzambe, abateli libota na ngai, akomisi bango na mbula sika. Yango naokumisa Nzambe na oyo nyonso asali. Ah, matondo mingi Noël, Noël na bandeko nyonso. Tozali tozali na wenze ya Kapela. Toye bongo kotombela joyeux Noël na bandeko nyonso oyo bazali kolanda biso awa na EHP Media. Toye kotombela bino mpenza, Noël, Noël, Noël na bino nyonso. Tolandi ba mama, tolandi ba papa, bazali koteka, bazali kosala mombongo mpo ya kobokola biso, kobokola bana. Toye mpe kosouhaiter bango, ba joyeux Noël na bango esika wapi bazwami. Yango tokokoba na bino joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël. Joyeux Noël, kombo nani ndeko? Ah, kombo na ngai Gigi Tonta. Gigi Tonta, joyeux Noël. Toki toloba ete lelo tokomi le 25, tokokende malembe malembe mpona tosukisa mobu oyo ya 2017 to mpe 2017 na mwa bokuse elekeli yo boni mbula oyo tokokende na suka. Bon, mbula oyo tozokende na suka elekeli nga mwa badifficulté, mais Nzambe asali grâce, tokomi lelo le 25 mpe na toza na elikya ete tokokota lisusu 2018. Yango napesi kaka ba joyeux Noël na nga na mwasi na nga Jolie Basia mpe na bana na nga Labrine Wasimbululu. Bakotala partout na Mpoto soki boza na bandeko. Yango napesi joyeux Noël na mwana na ngai Labrine Wasimbululu, Soleil Wasimbululu mpe Prince Tonta Wasimbululu, na bandeko na ngai nyonso Gino Mpeko les chaînes millionnaires, na bandeko na ngai nyonso ba prince bango tout, bapesi ba Junior Kimbota bango tout, napesi bango mbote na famille mwasi na ngai nyonso tout Basia, napesi bango mbote ya trop. Joyeux Noël. Noël, Noël, tozali kokoba Noël, Noël na kati ya wenze, Noël na bamama, Noël na biso nyonso, Noël, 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 joyeux Noël, joyeux Noël. Aïe, bamama balobi lelo, hein? Mama olobi boni, okosouhaite moi joyeux Noël na banani? Ma Martine, joyeux Noël. Aïe, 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 hein, bandeko kuna zwaka nyonso. Ah, joyeux Noël, joyeux Noël. Ah, mama joyeux Noël. Joyeux Noël. Ya solo olobi boni mama? Ah, ezala te boni lelo mokolo ya mbote. Nde tovandi mbote papa. Ah, Noël eza te boni. Noël eza te. Bonani? Bafuti mibali na biso te. Mboka eza ya koyinda tati ba air tovandi na wenze. Tokende wapi? Soki toke bana badeka kolela kolela kolela. Tokolata nini tokomela nini? Tokopesa bango eloko te nini te. Mama nazoka ndako butu 22 nakuti bango balali nga mpe nakoti nalali 4 heures. Nabimi na ye wenze. Lokola mokristo soki osambelaka toyebi ete Nzambe akosunga biso tosukisa kaka mobu yango malamu na mwa bana na ndako mwa libota okotombela bango ata mbotama Yesu Kristo ekozala malamu etanke mokristo. Papa, lobi nakotaki eglise nazongi 0 heure. Nakumisi Nzambe nde akomisi nga ti na moya lelo le 25. Nayebi ke janvier nakokota yango. Le premier nazokota yango. Bino mpe boyebisaka bango bato wana batangaka kombo te, tozo souffrir. Ya solo bandeko balandi tolobi tokosepela Noël, Noël atako kokoso atako nini tozali na bandeko awa tokosepela na bango po Nzambe abateli biso tokomi ata lelo le 25 bandeko mingi bazali te. Mama joyeux Noël. Ye nini lisusu kuna mama chérie, hein? Mokolo ya mbotama lisusu eza te boni. Mama na ngai. Mama likambo nini? Tozela mama akoteka. Mama chérie joyeux Noël. Ah ya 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 Noël lelo mpenza ezali kokoso awa likambo. Ba mbongo bokangi biso tovanda nzala bana biso baolela 200. Bana biso baolela balati te tande tovandi ere toke olambela bana toya na bawenzi. Ya solo. Likambo te lokola mokristu Nzambe akomisi biso ata lelo le 25 okotombela ata mwa bana to mpe papa na ndako ekosala bango mwa elengi mingi. Otombela papa na ndako ni biso ba papa ba fonctionnaire bazwaka mbongo te bokanga mbongo bolingi opia bango mbongo te tokotombela bango nini. Ya solo bandeko balandi nakanisi ete boyoki kaka ndenge mama alobi tolobi ezali moto na moto azali kotombela moto na moto azali koloba mpe oyo ndenge nini mobu yango eleki. Matondo mingi na mama. Toyeso epa mama nanu ebongo tokotondola yo. Ah, tokoyebisa yo tokokoba nanu. Joyeux Noël mama. Olobaki déjà? Ya solo? Ah, ya solo matondo mingi. Tokokoba nanu joyeux Noël. Joyeux Noël mama. Joyeux Noël. Aïe aïe tomoni Noël lelo loboko na matama awa ezali likambo. Joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël. Ba mama joyeux Noël. Ah, matondo mingi mama, tomoni awa tokokende malembe malembe lelo ezali bongo le 25 décembre mokolo Yesu Kristu abotamaki tokundoli otomboli yango na banani. Mama, otombeli yango na banani. Muta mission limisanga. Ozali ndeko na biso ya protestant. Ah, likambo te joyeux Noël mbotama elamu ya Yesu Kristu mokonzi ya biso. Otombeli yango na banani na ndako na libota atako mwa mikokatono mwa kokoso mais okabola yango ata na bandeko. Nga na boyi na bima na bino. Ah, boyi kaka obima. Ah, to epai ya mama likambo te tolobi Noël yango awa likambo makasi makasi. Joyeux Noël mama. Joyeux Noël kumutula. Kombo nani mama? Kombo nanga mama Castille. Mama Castille tokomi na suka awa lelo ozali bongo mokolo ya 25 tokokende pene pene mpona tosema na bwato na biso ya libongo ya mibu 2017 po toyingela na mibu 2016 oyo tozali na elikya lokola bakristu tokoyingela. Ekasi tolingi toyeba mwa mobu oyo elekeli yo boni? Eleki malamu na ngolu na Nzambe. Eleki malamu. Okoki kokabola mpenza mbotama ya Yesu Kristo na banani oyo bakotala na libota bandeko otombela bango mpe mbotama elamu to mpe joyeux Noël ekozala malamu. Na souhaiter joyeux Noël na famille na nga Bokena, na famille Kabeya, Na famille Folo. Donc na famille nyonso tout na bandeko nyonso bayebi ngai. Matondo mingi ya jisa osala biso balance mbala moko wana tukumutula des annonces manaka mabiso ya solo bandeko balandi ndenge tolobi ete tozali na kati ya Kisasa, Kisasa Malebo eh, lelo ezali bongo mokolo ya 25 to mpe bongo tobengi yango mokolo ya mbotama Yesu Kristo, tokundolaka yango ntango iso. Tozali na kati ya wenze ya Kapela, bamama ya yolo, bamama oyo babokolaka biso na mimbongo, oyo basi ya makasi. Kasi lokola tokomi na suka ya manaka ma biso, nde toyaki na bango mpenza na lisangu mpo ete batombela mpe bandeko ya bango kuna mibu. Boyoki bango moko ndenge balobi, atako mwa kokoso, atako mwa pasi na mitema, kasi boyoki bango moko ndenge balobi mpenza mpo ya Noele eye. Kasi biso tokoloba boni? Totombeli bino biso bino banso bokotala biso lokola Nzambe apesi biso ngolu na ntango oyo mingi bazwami na bandako ya boloko, mingi bazwami na ndako ya bokono, atako nzala, atako pasi, kasi alingi ete ngai na yo tozwa bomoi. Biso tozongisi kaka longonya mpe lokumu epai moko Nkolo Nzambe. Nde natombeli bongo mbotama elamu ya Yesu Kristu epai moko Junior Mopidi oyo asimbaki biso kuna na bililingi. Joyeux Noël na mama GH kuna na Londres. Joyeux Noël na papa Mario Kikando, vieux Mario Kikando, motema mama Odile Kikando kuna na Suède, pe PDG Diois Ndongala kuna na Suède, na bosani te Fondation Thérèse Lisungi, mama Thérèse Kamani Kaya Dessin soin sikozwami Mike Kamani papa na Mia na Suède, Yannick Ntula mobali ya pembe akenda poto na tongo. Joyeux Noël, joyeux Noël na ndeko Roli Kidimbu, joyeux Noël na bino nyonso oyo bozali kolanda biso. Nakanisi ete mpo ya lelo tosukisi manaka mai awa na wenze ya Yolo, na wenze ya Kapela. Kimia esengo o mabota ma bino. Joyeux Noël! Nakanisi ete tosuki wana. Matondo mingi na Junior Mopidi. Yenga yenga yenga.